tu es maudit. Au nom de Jésus. Hosanna témoignage. Et puis, les amis, nous avons des déclarations de parole. Téléma, bandako yasiko. Téléma, na place, Ozani. Sois sa coche, na yo ya kuzo, qui sa lokumu, pas azambe. Pour perdre témoignage, na yote. Alors, il faut mettre ça à cœur, de rendre gloire à son nom, afin que ta bénédiction ne soit pas maudite. Téléma, na place, Ozani. Lève-toi là. Monique, et salami, soit, ou qui nous contrôle, na songolomne, et kuna. Telema zonga ozoki sa lokumu ipai na ye. Yo paralysie, tu es maudit dans cette corps. Na lakeli o mabe. Libérez ma articulation. Yes. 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 Out. Sore. Sore. Out. Out. De Jésus. Joie, esprit diabolique. Libère ses articulations. Tika articulation. De Jésus. La déclaré à Biki Samilelo. Amen. Yes. Reçois la vie. Parce que celui qui est à moi est la vie. Je te communique la vie de Jésus-Christ de Nazareth. Je te communique la vie de Jésus. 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 Fire! Moto! Fire! Moto! Je te communique la vie. Fire! Moto! Fire! Moto! In the name of Jesus. Fire! Moto! Fire! Moto! In the name of Jesus. Libère! Tika! Libère! Tika! Libère! Tika! Libère! Libère! Tika! Libère! Tika! Libère! Tika! Shabada gada baya tagaba. Eke deke deke deke. Alaba kosoto puse chikichi na esu. Puse. Nani ya ye na ye? Nani ya yaki na ye? Okay. Mama na yo? Ebanda kide geni? Abande ka kolila pas nga zeki na hôpital. Azai ko tambula avant. Abande ko tambula ka pamba bo. Ka pamba bo. Ezali ngonga boni. Pesa micro. Nazai ka ko tambula. Nasali desmen. Changement za la te lokolo pas. Na leli na leli tina lembi. Na kepa papa mo wabi asali saka. Asenga $20. Na ebisi e papa naza $20 te. Abiba beta o masasa kindoki ya buti. Mbolo na makolo. Mwayozu wa kimye ezate. Na abi papa sunganga ya. Abiso embongo ezate. Mwaye ezate. Na abi papa na haka na sengmi. Abi sengmi o na koso mbelo ba kisi. Que le cambongo baxelangai. Na zongi na force na mati na moto. Muta moto apenza mbaokele nga mawa ameminga yofele. Tongo etani, pona zonga. Na kokite. Na teka malewa. Kota malewa na babebi sango. Papa msusu alobina, amona muta malewa na ngayote yo na liaka. Babebi se muta malewa kota ndako. Na problem ni mbc ma kolo pas abi a eza eta attack babwa kele ma sasa kindoki ba beta ekake kota ateka ka ba baby sa ata oteka ndeni amona mbongo na e normalte pesa demi francs na somba kis mama ji demi la pesier a sombi kis akatinga manjoloko loko mobi batina ma ko mukongo. Njoloko na njoloko change mezati. Toyo benga sumwana nga monele ki toko miko kende mwa yango. Change mezati. Ayo lukasu papa mobwe na makala. Papa na ye.
avali ko prier po na ngai alobi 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 aka ndeka papa na lobi nde pepe alobi ka o ba beto masasa kindoki e tambolo na njoto ozwa kimia te ngabi papa na ozwa kimia na kombo na esu na likamba mutute na tambola te mboka kisha se koma ya konduka po ba na balia na na bana dizi se bana na lukite ba olia ni mama yo zana bana dizi bana so tu bazali komple papa na ndiko zela yo ndio boti bango ngai moko tata bango ka moko to ba papa bango ba bango nyoso bazali uzambula boli na za mwana 74 40 quelque chose papa okay, na okay, se... ok ok na ok 10 enfants en tout cas uzama kasi ok on dit mieux sur Abik Saka. Maintenant, na lingio koloba liso zopasite. Loba nazana bomoi. Nazana bomoi. La vie et la mort est dans le pouvoir de la la. Hein? La vie et la mort est dans le pouvoir de ta langue. Et mutuna mutu akolia oyoye azoloba. Amen. Yesu aye kupesa biso bomoi. Batu ba ye denge oye boy ba vandisi ba mwe kiti atambula kateme bazonge li awa bazo tambula. Amen. Na sambe lipo na ye azongi ka denge wana me azongi inse me kelke seme apre apiki. Baza e bele. Oza mtu ya lipo sote. Eske on dimike Yesu abiki sa. Abiki sa osi o tamboli tamboli omoni eloko. E. Ko tambo bakotia yo zoloko kubana na mtu tina makolo tina misu. Eloko te mama ezalukuta Yesu nde abiki. Kombo na ye mopikisi. Amen. Yende mobikisi. Amen. Ondi miango. Ndimi. Meno lobasi mananga Yesu Masia. Yesu Masia. Na ye ipai na yo. Na ye ipai na yo. Na tamboli mingi. Na tamboli mingi. Na kei parsi parla. Na kei parsi parla. Ipai ba marabu. Ipai ba marabu. Na moni solution te. Na zi solution te. Na ye ipai na yo na tongwa lelo. Na ye ipai na yo na tongwa lelo. Na sengi. Na sengi. Biki sangai. Biki sangai. Kaka sikoyo. Kaka siko. Ena dimi. Pena ndimi. Kena biki sami. Pena biki sami. Nandimi. Nandimi. Na biki sami. Na biki sami. Nandimi. Nandimi. Na zo tambola. Na zo tambola. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na talangai. Na tali papa. Lelo. O biki sami. Amen papa. Oyoki. Nandimi papa. Kolanda oyo zo yokate. Ozo telema, ozo tambola. Amen, papa. Dima yango. Nana akondima na tambola. Kaka dengi ba esio, bango moko ba yebi, yeza maladi ya kindoki. Me, Yesu ale kindoki. Amen. Na minute oyo, na proklame yo, kaka na matea uti koyoka. Opiki sami, okopika te, osio opiki sami. Amen, papa. Na lobi osio opiki sami. Amen. Na lobi osi opiki sami. Amen papa. Maintenant vanda bien, vanda bien. Vanda bien. Voilà. Maintenant salaboye. Salamu susu. Maintenant telema. Telema. Tambola. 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 Est-ce que ton coq qui compète la Yesu Maboko? Pouvons-nous acclamer Jésus? Pète la Yesu Maboko ma casse! Acclame Jésus! Pète la Yesu Maboko ma casse! Acclame fortement Jésus! Yes! Et pas de boko chèque de bébé! Et rakata bakaya to boko chèque de bébé! Tambola mama tambola! Tala mwana zo pète ma boko! Mwana zo lela! Tala mwana zo pète ma boko! Azo lela! Pétera Yesu Maboko! Acclame Jésus! Masobo robo shibere! Ekelebe shilamaya! Est-ce
Est-ce que tu peux célébrer le roi des rois? Pouvons-nous célébrer le roi des rois? Une année, un mois. Et ba médecin balobini. Ba médecin na bonde ko bataka 3 mois et 6 mité. Na eko ke ndi pa mama moko na lingwala. Asiminga pendant 6 mois solution zo mité. Ndi siko na eko ke ndi ba salinga opération 4e mois yango mais na zoko kakati. Yango ndi semiki na nga invité nga na ya awa. Basambila ponanga nani ayebike mbikuwa yokaka bizoto sito moni moko moko na bango yoyo atelemi awa apukani na mekwa awa balati prat neti zengle bala moko kaka meme jour zambi abikise landome akeko loka alongoli chilelo azabia mususu camera woman abukani lokolo na moto et le sambo est salami et loko sengele sala 3 mois ou 6 mois 3 mois lendemain mercredi école de mercredi boye aye kaboye jodi lobi nango alongoli abiksami tile azape ngambe awa sembola maboko na yo na lokolo yo tozo lobela mikwa wana ezonga na place. Quand j'ai commencé à prophétiser, les eaux s'approchaient les uns et les autres. Maman, miracle, les eaux salent ma sikoye. Le miracle s'opère maintenant. Et donc, les eaux n'ingana kuna. Banda ko prophétiser. Commence à prophétiser. Cameraman, benda ponanga le kolo wana. Ouais, benda, benda. Voilà. Stema, telema ka dingwa. Au nom de Jésus. Nous étendons nos mains. Kaka denge Ezekiel a bandi ko prophétiser. Tel qu'Ezekiel prophétisait. Mais quoi est bandi ko bouger? Les eaux commençaient à bouger. Mais quoi est bandi ko zonga na place? Il se rapprochait. Na lobelio na komona Jésus. Je t'adresse au nom de Jésus. Mais quoi? Toi aussi. Na minute oyo. Maintenant. Au nom de Jésus. Komona Jésus. Banda ko zonga na place. Yes. Banda ko zonga na place. Yes. Et quelque chose se passe maman. Quelque chose se passe. Banda kozonga na place. Reprends ta place. Banda kozonga na place. Reprends ta place. Yango wana, quelque chose se passe. Banda kozonga na place. Reprends ta place. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Opération Jérusalem. L'opération c'est yes. Ngoya zambeza le colonne yo mama. Yes. C'est ça, c'est ça. Yango wana. Ozomona. Yango wana. Yes. Jésus. Ngoya zambeza le colonne. La puissance de Dieu sur toi. Vibration. Alors bitango na bandi koloba. Il y avait une vibration. Koningana. Vibration. Koningana. Oh yes. Ika palataza. Shebere. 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 Makata katabala. Yes. Yes. Mekwa. Ezonga na place. Na lobelio mekwa. Écoute la parole de Dieu. Au nom de Jésus. Zonga na place. Reprends ta place. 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 Maman, quelque chose se passe. Il est au salama. Yes, qu'est-ce que tu sens? Amen. Ozo sentir nini? Ozo sentir na olenga. Ozo lenga. Amen. Est-ce que tu peux te la Yesu maboko makasi? Venons acclamer fortement Jésus. Ezo continuer. Yes. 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 Yes, in the name of Jesus. Na kombona Yesu. In the name of Jesus. Na kombona. In the name of Jesus. Na kombona Yesu. Mekwa. Lizo. Écoute la parole de Dieu. Yokali zonga. Zonga. Reprenez. Zonga. Reprenez. Zonga na place. Yes. Zonga na place. Yes. Zonga na place. Na déclarer les lots. Je déclare aujourd'hui, tu es guéri. Aucun colami. Délivré. Au nom de Jésus. Na kombona Yesu. Amen. Yes, thank you Jesus. Yes. Tu es grand. Tu opères des grands miracles. Ni n'est comparable à toi. Yes, yes. Miracle est au Salem. Le miracle ni n'est comparable à toi. Tu es grand. Yes. Tu opères des grands
miracle ni n'est comparable à toi Seigneur, ni n'est comparable à toi. Osazame, Osazame, Osalakabe, Kamwa, yes, Mokotia Kokali, Mama Malembe, Kaka Nam Pekina, Banakoya, Obana Utabola, oui, Banakoya, Osazame, Malembe, Osalakabe, Kamwa. Mokote akoka nina yo Mokote, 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 mokote Loko na yo Osazame Osazame Osalakabi kamwa Mokote akoka nina yo Alleluia Mokote loko na yo Osazame Osalakabi Mokote akokani na yo Mokote Mokote loko Osazame Osazame Osalakabi kamwa Mokote akokani na yo Alleluia Mokote loko na yo Osazame Osalakabi kamwa Mokote akokani na yo Alleluia Yesu apikisi yo mama. Apikisi yo. Amen. Betela Yesu maboko makasi. Est-ce que ton coquille compète la Yesu maboko makasi?